Congo na biso ezangaka makambo te Congo na biso eza pays moko bandeko nanga makambo ezala kaka. Congo na biso toza kaka bato makambo. Congo na biso totikaka makambo Congo na biso ezalaka penza somo pas possible. Ya turo yo bayeli tonton na biso Masido, ma chérie, mwana mama na ngai. Mikolo akomika Masido ma chérie ekomi somo. Bandeko na ngai ya turo bayeli mama na biso. Tondeko na biso to benga ye mama te zaka mama te. Comédien na biso la kobo ya tonton Jérémy Chabani. Mama Congo ayeli ye. Mama Congo aye ko bimisa ba makambo moko ya somo. Bandeko nanga kutu na yoki nzoto malili. Na yoki penza nzoto malili bandeko nanga na makambo oyo mama Congo aye ko bimisa. To yebi ke mama Congo alobaka penza me ya turo oyo aye penza ko sasa. Ko sasa nde ko sasa koloba nde koloba. Makambo na boya ki nanga ko garder yango nga moko te. Na lobaki te makambo foto ya ko solo lango biso nyonso ensemble. To yana no ko sala analyse parce que to yebi ke ba tonton Jérémy ndenge bazalaka bongo normalement musala na bango ezalaka baya ko éduquer en masse. Donc baya ko pesa éducation mbala moko na batu ebele to ko kolo bango bongo. Exacte que baya na ba réseaux sociaux to baya ko salela biso ba film pona ko baby sabanzela ya bana na biso ekozala bien te ekozala penza bien te mais baya pona ko éduquer bana na biso baya pona ko éduquer biso nyonso parce que to yekolaka chaque jour ata soki oza na âge ndenge nini ata soki lelo oza na 70 ans tina muto 70 ans ayekolaka ezalaka bongo mutu oyo ayebi nyonso na se ya moi azalaka te pe akozalaka te mutu nyonso ayekolaka kaka yango totalaka ba théâtre na biso mosusu c'est pour que tozwa mwa mayele siko lelo oyo kandenge na uti ko yebisa bino mama Congo aye batu mosusu déjà basi baya baloba bandeko nanga pona ba rôle ya tonton Jérémy batu ebele ezana tant de personnes basepelaka na bango eza pena batu mosusu kandenge to yebi dans la vie ezana batu mosusu oyo basepelaka batu mosusu basepelaka na bango te. Donc ezana batu mosusu o basepelaka na oyo tonton Jérémy ajouaka to asalaka eza pena batu mosusu o basepelaka na bango te. Donc eza moi bongo. Salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, Yalelo Penza na memeli bino tonton Jérémy Chabani. Tonton Jérémy Chabani, moi na penza ya mama na ngai Masido, ma chérie, yazaka mto ma chérie somo, lelo to memeli bino tonton Jérémy. Nini ezole kabande konanga. Avant tokota na mwa mozindo, mwa makambo na biso na ya lelo bandeko nanga ekozala malamu mingi na ya ko sensibiliser nanu batu nyonso ya sika. Toyebi ke chaque fois que tosalaka ba émission bato asika pe bakotaka. Na bato akala ba mosusu nanu basabona te yango toye ko sensibiliser bino. Si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne Abiso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bandeko nanga kande na lobaka, ezalaka toujours bien ce que zolandaka biso, zala penza ya kovanda. Bisika nyonso zolandaka biso, zo penza kiti na yo vanda. Tango zo vanda ka bongo, tia mwa mai na yo pembeni, tia mwa jus na yo pembeni, tia mwa sucre na yo pembeni. Kote mosusu kande to kendaka, kote mosusu kande to salaka na système moko kitoko,
tale la PR ce que Monique non Mamae 2024 Gavker to yelibino solution. Pour n'a pas problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to zalina solution. Yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Posaya mwasi et kimayo kimobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta bouton tache acné Gavker ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Gavker aye na ba solution ya kilikili. Gavker aye penza na ba solution ya kafu. Gavker aye penza na makambo ya kitoko pona ba congolais pona ba ndeko nyonso surtout ba o balandaka itoiline yo belaka mukongo pasi obelaka mutu pasi mino esalaka yo pasi nzoto ko kwanza ndeko kwanza bandeko nanga na Gavker solution ya kafu solution ya kilikili solution penza ya kitoko eye bandeko nanga na système moko ya bien na Gavker bika na yo libela olinga te bika na yo libela na système moko ya kitoko penza mingi makasi. Voilà la famille tozonga na makambo ya tonton Jérémy Chabani kandenge na bando beta masolo lelo oyo na memeli bino tonton Jérémy Chabani mwana ya ma chérie Masido mwana mama na ngai somo lelo bandeko nanga makambo eye na otiela bino audio moko tolanda biso nyonso audio wana toyokango et après ça tokozonga tosala nanu analyse kande na lubaka analyse na biso tango tosalango en tant que bana nzambe tosalango tozala teke non parce que olilaka to olingaka Jérémy Chabani yango na koluba bongo to parce que na lingaka vérité baloba vérité yango na koluba bongo donc tozala na biso honnête soko moni mabe eza loba na yo na ndenge moko ya bien pour que esunga batu mosusu boyebi ba commentaire o bosalaka mosusu boyebaka te ba commentaire wana esungaka ebele ya batu o bino moko boyebaka te la famille donc bosala commentaire na bino na pete nyonso na kitoko nyonso ekosunga penza mingi makasi bandeko nanga nazotiela bino audio et on se retrouve juste après. Aïda c'est une comédienne oui mais a baby saka na ebite bato bazwake na ba scène to lo bango combien de fois Aïda baby saka scène non na monate parce que ma boke c'est loko moko fo et ya kokota na moi réalité bobito total ba film za moko mona muto otala film mazolela et pesi mutu mutami kotisi na kati obi ba théâtre neta ba Molière o mona pena bato mbongo bazo ke futa mbongo ba ke tala Molière na théâtre bazo tala malgré comédie za na kati mais les gens se retrouvent aussi na ba scène mais binote ndeti ngaso na bina koma histoire non cha Aïda te wa peska bomona mwana musala makaba patron na respect mwana musala finga kabatu mwana musala za obéissante ndeti ngaso na bina koma film non cha Jérémy te Jérémy il est impoli
azala rôle à mwana afinga ba parents ouais pisika ata tu bomoni siko tombe bo tchaka Jérémie ezo refléter to ebi ke bana ba impoli bazalaka mais Jérémie bana ba impoli basala pe impolitesse partout soko za impoli na ndako na quartier ba vie ba no beta yo mais quand vous mettez des rôles vous mettez Jérémie dedans Jérémie abanga mutute akataka réponse azala vendeur bino si bomona maman ataku to existe ngoke mutateka kazaka impoli mais muto azoteka comme on dit toujours client za roi Jérémie azana rôle à koteka oh barman oh mutadendo toujours ba mangala toujours impolitesse azana rôle à mwana impoli azana rôle à boy impoli azana rôle quand vous le scène bokomi ba scène na ba histoire na no boche Jérémie bonga bote ya batuni bato eko baby sa maboke vous pensez que quand vous faites vos choses ngana comprenate Jérémie ayebo jouer parce que vous ne connaissez pas c'est quoi le maboke. La famille tozonga na biso oyo tuti kolanda eza mama na biso mama Congo. Mama Congo ebele ya batu bayebiye azalaka YouTubeuse pe ya tongo ebele ya batu bayebiye selon analyse na ye selon komoni la makambo bande konanga batu ebele ba lobby na niveau moko pas possible yango pesa ki ngama kasi penza na loba makambo na koki kovanda nango ngamo kote to ya nanu kosolola ngo shebiso kandenge to sala ka chez Étoile Nines to solola nanu en tant que famille to solola nanu ebele abatu avant kutu mama Congo abima je me rappelle les ana batam moko na sala biographie ya comédien na biso Jérémie Chabani na biographie o na sala en tout cas na tombola ki makasi tonton Jérémie na tombola ki makasi alors que il y avait de ces personnes au ba benganga balobi non mama Étoiline bo banda ko encourager ka ba malte to ba mabete eza mabe surtout bino bo sambelaka eza ba blo mosusu soki muto osala makambo bien te bolo bakango ngana tuna kutu ba mama wana lobi bolobi boye pona nini mama lobi. C'est vrai, Jérémie Chabani azalaka na talent ya makasi ya kosalaka ba filme aza penza na talent aza mutu moko soki abwaki mwa eloko ekotikala mama wana lobi talaka ndenge abandu ye mutu abanda na makambo ya mama na ngai ekomaki mutu nyonso lelo oyo pe soki tokoti soki lelo batu nyonso bakomi ba masido batu nyonso bakomi ba ma chéri mon frère ye mutu abanda nango alors sikoyo esaleli na ye ya filme eza na sens moko ya mabe parce que ba mama wana selon ndenge balobaki balobi tango totalaka ba filme na biso ezalaka ke tozala éduqué mosusu omona ba filme na bango tokomi kobanga kotala ngo na bana pourquoi parce que eza na ba makambo moko ebimaka mosusu ekomi kobangisa biso. C'est vrai, ils ont ba rôle ba jouaka mais bazala na moi maîtrise ba yeba que ba film na bango ba salaka bana pe ba talaka ngo alors ceux qui bana bazotala talaka bana ba kopiaka na bango facilement mwana soki amoni eloko omona yepe alingi akota na eloko wana alors selon mama wana lobi to batela bana photo bomba bana tokoki kotika bana ka boete bon en tout cas ngana batan wana penza na zwaki penza kote ya mama wana te na boya ki nanga pe koya kosala ngo analyse mais koya komona pe analyse ya mama Congo na ye kotala analyse ya mama Congo na moni pe ba commenteur parce que analyse na ye oyo ba panzi yango partout batia yango na ba Facebook batia yango na ba TikTok il faut voir combien ya batu ou ba déclara combien ya batu oyo ba ye kosala ba commentaire ebele abatu ka de na lobaki na ibandeli eza na batu mosusu baza pour ya o mama Congo alobi eza pe na batu mosusu baza contre yango nga pe na yaka kosala analyse nanga yango na ye kosenga na bino pe to sala biso nyonso analyse to zala honnête ezala teke non parce que zala ka fan mais sala analyse na ndenge ya bien eza pona kosunga comédien na biso musala na ye ekende liboso mais soki biso tokoya kosala remarque te bino bosalelaka biso ba remarque soki tosali émission awa
boyaka osala ba remarque, il y a même d'autres personnes bayaka pona kofinga bakopesa biso remarque te, mais bakoya kofinga nde biso tomonaka bien que to répondraka bino te. Eza kutu na bato mosusu babengaka pona kofinga biso olie bapesa biso remarque ba reprocher biso, mais bakoya nde kofinga wana nyonso tomonaka. Alors yango wana ekozala malamu mingi biso pe kote na biso na bino na ngai tosala nanu analyse to solola sur makambo yo to yeba nanu. Bon, nga avana kota na analyse na nga na kolinga nanu na pesa ba matondo, na pesi nanu ba matondo na ba o nyonso balandaka biso, ba matondo bisika nyonso bozali, ba o nyonso bazwaka penza tana bango pona kosalelaka biso ba partage, kosalelaka biso ba commentaire, ba o nyonso babengaka biso na yeko yebisa bino ba merci ebele. Ba merci penza ebele pona bolingo na bino. Que Dieu vous bénisse surtout abondamment. Ba matondo nanga na ye moko sponsor na biso officiel, sponsor na biso oyo atikaka biso te, sponsor na biso oyo azalaka toujours et encore elongo na biso na ye kopesa ba matondo ebele na Jésus-Christ de Nazareth. Bambote nanga na ye moko Linda Bukulu ya balinda mwasi Nzombe. Bambote nanga na ye moko Madame Judith Diampovisa, Madame Marie-Josée Chala, Madame Cécile Ntumba. Bambote nanga na ye moko Madame Vicky Mombonzo. Na pesi bambote na ba mama nanga chérie wana na moni Mama Titi, Mama Tina, Mama Eugénie Zemanga, Mama Germaine. Na pesi bino bambote bisika nyonso bozali na ndenge kaka ya kitoko. Voilà. Kande to bando loba toutaki kolanda koyoka audio audio ya mama na biso Mama Congo. Kande na uti ko expliquer bino ba commentaire eza penza ebele. La famille kande na lobaka maboke eyaka pona koeduke biso, surtout koeduke bato en masse. Eyaka te kino pona koya kosala bisala salate. Donc objectif to eloko oyo etindaka biso to kendo tala ezalaka premièrement basé pour l'éducation, et puis de deux makambo oya kosika ko changeaka ba humeur na biso wana yaka na deuxième position, mais premièrement ezalaka pona éducation. Bon, côté à tonton Jérémy nga o na koki koloba, tonton Jérémy aza acteur moko azokolaka chaque jour. Soki tokomi kotala ba vidéo ya tonton Jérémy oya sala il y a de cela 2 ans. Oya sala penza il y a de cela 2 ans na oya azosala lelo. Bon mona changement ya makasi, bon mona pe évolution penza ya makasi. Azo évoluaka chaque année. Alors aza mutu moko aza na talent ya makasi et puis azo s'adaptaka facilement. Tonton Jérémy azo sala musala na ye très bien, mais eloko kaka ya kosala ya bien, il faut kaka ko evitaka bakambo ya kofinga. Soki totali ba film pa ya Belleville kandi ata soki tonton Jérémy a joué kuna pa ya Belleville mafinga ezalaka te. Na yebi te soki bosala déjà constat wana. Tonton Jérémy soki a sala théâtre pa ya Belleville a finga kate parce que chez Belleville kandi ezalaka chaîne moko pona éducation. Sikoyo tonton Jérémy a finga ka mingi soki eza ba gag na ye moko. O mona ba maloba moko boye azo bimisaka. Eza bien te, surtout pour l'éducation, na lelaka surtout pour l'éducation. Parce que quand toza boye mona ta ba émission na biso. Ba émission na biso bato balandaka ngo eza ba famille balandaka ngo mona papa na bana na mama bato nyonso na ndako baolandaka biso. Siko soki roya osala émission obimisa ba maloba moko ya makasi. Omona ta ba parents mosusu le balandaka yo ba obanda lisusu kolandaka yo te baebike mwana mwasi oyo abimisaka ba maloba moko ya makasi moyen otala ngo na bana ezate. C'est de la même façon, surtout bango ba osala théâtre. Eza pona koya ko changer ba humeur, eza pona koya ko éduquer. Asala comme ça la na kitoko, mais abongisa kaka. Tonton Jérémy bisika nyonso ozali kozwa makambo o Mama Congo alobi na ndenya mabete.
mais zwa yango na kote ya kitoko yo bongisa kaka place otiaka mwa ba mafinga place otiaka mwa ba maloba makasi wana longola kaka continue ka ndenge ozalaki na mwa ebandeli na yo wana ekozala malamu mingi ba mafinga wana tala kaka ba filme na bango ebele ya bato balandaka yango en famille ba papa ba ulanda na bana sikoyo soki ba mafinga eza omona ba parents mosusu bakomi na bango koboya wana nyonso ekokitisa pe visibilité ekozala lisusu bien te yango kaka na kote nanga ona koya kosenga c'est tout parce que toyebi ke na musala nyonso eza na mutu moko te oyo asalaka musala olobi ke non oyo penza yebi musala du début à la fin azalaka te mutu nyonso biso nyonso ka ndenge boyebi toyekolaka biso nyonso tomekaka kaka biso nyonso tolingaka toujours tozala au sommet ezalaka bongo ata ndenge biso tosala ba analyse eza kana bato mosusu babengaka biso omoni ndenge osali boye eza bien te sala boye mosusu totunaka omona mwa likambo moko boye otuni pe mutu tel pe asungi yo ezalaka mwa bongo. Donc dans la vie soki reproche ezate remarque ezate yebaka ke no bato balingi yo te na koki koloba na kote ya mama Congo façon peut-être alobeli yango ekoki kozala mabe mais na kote mosusu ba point mosusu eza ya solo oyo bandeko na biso ifo babongisa surtout baida wana mafinga ezalaka lisusu bien te bokata bato appétit ya kolandaka bino ekozala bien boya na ba filme na bino ezala intéressant ezala ba filme moko te ke non il faut boya kofinga ba makambo wana ya kofinga ka public yango to boya ka chaque jour siko soki bino ba comédien na biso bo continuer nango ekozala mabe makasi. Rendez-vous à ne pas manquer le 19 mai 2024 au stade de Martyr avec le pasteur Moïse Mbiye. Bienvenue, welcome, karibu kwa wote. L'invitation est cordiale à tout le monde, la famille dans mutu nyonso openza azalaka na posa okota na mozindo ya prière. Rendez-vous le 19 la famille na stade de Martyr avec le pasteur Moïse Mbiye. Jour wana bandeko nanga, adoration sur adoration, louange sur louange. Jour wana batu oyo babelaka, batu oyo bakota ba jeune na ba jeune ba priya ba solution exacte. Mais jour à le 19 la famille et kozalande somo stade des martyrs. Est-ce que vous êtes prêts? Est-ce que vous êtes prêtes? Wana toromona na kaka le 19 mai na stade de Martyr avec le pasteur, le plus grand pasteur surtout de la République démocratique du Congo na stade de Martyr.